place wana te mais il faut koyeba korespecte mwasi ya moto, mwasi ya moto, respect madame ya moto. Soki moto manqué madame ye respect, automatiquement manqué respect. Cindy Olomide, madame Cindy Olomide a bénéficié du respect et belé. Madame Cindy Kofi Olomide. Oui, il y a moi aussi à Kofi Olomide. Oui, madame Kofi Olomide, Cindy Lequel a bénéficié du respect et belé. Vous avez un petit frère. Oui, oui, d'accord. Il faut respecter mwasi ya moto, mwasi ya moto, respect madame ya moto. Soki moto manqué madame ye respect, automatiquement manqué respect. Cindy Olomide, madame Cindy Olomide a bénéficié du respect et belé. Madame Cindy Kofi Olomide. Oui, il y a moi aussi à Kofi Olomide. Oui, madame Kofi Olomide, Cindy Lequel a bénéficié du respect et belé. Vous avez un petit frère. Oui, oui, d'accord. Et c'est pour faire l'honorable Wana. Je sais pas, mais je crois pas. Peut-être que Robert il est solo, mais Kofi Olomide. On va aller bien à la YouTube. Je pense pas. Mais les vidéos, c'est dit que on n'a pas déjà Kofi Olomide. Parce que c'est dit que répondait, maniqué. En tout cas, ça je dis, n'a pas répondre, place mais il faut qu'on respecte moi si y a moto. Moi si y a moto, respect madame y a moto. Ce que moto manqué, madame y respect, automatiquement manqué respect. Madame Cindy Olomide, madame Cindy Olomide a bénéficié du respect et belé. Madame Cindy Kofi Olomide. Oui, il y a moi aussi à Kofi Olomide. Oui, madame Kofi Olomide, Cindy Lequel a bénéficié du respect et belé. Vous avez un petit frère. Oui, oui, d'accord.
L'image prend des mots. Tu y madame oyo Koffi Olomide yimbelaka banzembo Kokot ça n'a polémique. c'est ça polémique non mais yo ko asili makambo biso lobby azali directeur artistique il y a quartier là-dedans azali chanteuse il y a quartier là-dedans moi si oyo biso Koffi Olomide accepte biso publiquement ezali maman Aliane ndenge ozosima le contraire là nakoyi biso contraire ndenge te soki nga na koti na ndako ya naye kotala grand frère na nga na ndako grand frère na nga apresente ngai semeki na nga ta semeki no yeyo esika grand frère na nga avandaka na aza célibataire te avandaka na mwasi na ye madame Cindy Olomide. Ah bon? Oui. Merci pour la révélation. Oui. Alors, on a allé. Mais c'est la télévision, on va vous mais on a émission, on a assuré, Cindy Olomide, moi aussi, il y a Koffi Olomide. Aza pour mériter par respect et belé. D'accord. Aza mériter par respect et belé. Koffi Olomide, moi aussi, n'a été. Koffi Olomide, moi aussi, n'a été. Est-ce que les choses ont été la distraction par exemple dans l'album les gens il y a tout il y a tout le rabino ba question te ngana lobi est-ce que la distraction na ba polémique wana est-ce que yé mo Koffi Olomide mobali ya Cindy Olomide atala ka babilo wana c'est ça le problème et ça atala ka yango parce que davanda na ye navandaka na ye namona mpasi moko teke azu youtube aza kotala bemission akolo namona yango asala ndenge nini soka na ye abetaka bascrap na ye apesaka tout le temps na ye ok apres atiki ya ye tovandi na ye tole ensemble nana serve bino madame Cindy Koffi Olomide mere mpenza yaka mpenza balandi mpenza pondu ya kitoko na loso aservi biso aya fumoli mpe champagne tozomela na grand frère na nga apesi mpe biso bon appétit merci semeki nga ozobisa yo te nabi merci semeki yo oza petit frère Koffi Olomide tokoti na vie priva Koffi Olomide te même ntango ozoloba boye bato ebele baza koyoka ngo ezosala bato oyo bakozala surpris bakozala surpris kuma yango wana bafingaka ye ndeko po azali femme libre yango bafingaka ye